Na politique c'est une koyeba été tata mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azelami na Malabo na Guinée équatoriale pour na participer na sommet humanitaire pe conférence ya ba donateur ya Union africaine o ezali prévu du 23 au 28 mai 2020. Pour réglementer le secteur foncier, le ministre des Affaires foncières Molendo Sakombi alaki ko minériser les documents parcellaires ya école Congo démocratique au Kobanda na mois de décembre na ville province ya Kinshasa Filo Chinguta abeti Singonga. Na cadre ya réforme ya loi na secteur foncier pour na kosilisa mbutu topé ba irrégularité na secteur na ye, ministre des Affaires foncières Molendo Sakombi alaki ko numériser ba documents parcellaires na République démocratique ya Congo. Et kobanda na mois de décembre oyo wapi premier titre numérisé topé document ya Yambo et kozala numérisé avant mois de décembre bongo ville ya Kinshasa nde kobanda nan ko bénéficier na ba document yango pe yango kaka nde kozala lokola ville pilote nde ba côté la nini ezali ko tambola pe nini ezali ko tambola te na projet oyo na mbala moko nde bakokende na ba province. Numéro 1 ya affaires foncières atalisiete banque sesalemaki pendant 2 ans pour un projet oyo pe population exposée qui ba difficulté na ye était document final ya politique nationale foncière ezala dégagé. Atalisi Lolenga sengaki na commission nationale ya réforme foncière Konarep na Mokuse sima ya 2 ans ya ba recherche wapi ba interroger ki ba couche nyonso o ezali impliqué directement to pe indirectement na gestion ya mabele. Molendo Sakombi atalisi lisusu ete esengeli na Konarep bakoka kopesa contribution pour na document final ya politique nationale foncière oyo ezali véritable boussole pour na komema ekolo Congo démocratique vers ba norme foncière. Esengeli koyeba ete document oyo epesaki nzela na réforme ya loi ya 1973 ezalaki validé le 14 avril 2022 na conseil de ministres ngonga ebeti. René Bonganga, président ya Bembiste, moka structure o ezali bongo spécialisé na MLC abeti Singonga pona ko kundola date ya le 24 mai 2008 ezalaka bongo arrestation ya président national ya mouvement de libération du Congo Jean-Pierre Bemba Gombo na Bruxelles wapi mandat eutaki na CPI azali na miko ya Patrick Losala. Ce qui est plus important ezali que ça a été dur pour Nabiso comme Bana, ça a été très dur pour Nabiso comme parti politique naïe, mais au moins, tous alaka convaincu, tous sédakate, tous les baïki azalaki et azali innocent. Nyonso oyo pour le baka na bato ba moni yango, et là quand les bosses azali yango. Même quand lelo, bon, mutu na mutu, il n'y a pas un mot d'ordre officiel où le lobby est tout salabo. Mais mutu na mutu, ils ont 6 ans de réflexion pour nous la grandeur à mutu tozanaï, pour nous la grandeur à l'idée tozanaï. Akei na bisika ya pasi, à te belé bakanse que soit comme bimalo bakeno, je prends congé de la politique. À prendre congé de la politique, c'est-à-dire il a toujours l'espoir de continuer de tout manier la politique pour l'intérêt à Congolais. Et là, c'est un élément de motivation pour na biso balit na nae to tchai maboko lisusu makasi pour kende liboso. Et puis na date lelo zola ça comment démocratie ezalaki freiner à cette date parce que après ba élection le kaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba azwaki décision ya kosala opposition républicaine. Et il fallait pas kikaye azala projet azalaki nango asala yango. Mais banguna ya mokidi banguna ya Congo ba arrêtaki yango. Mais et là comme sous peut te rappeler que date ezola kisabiso ke nzambe azali makasi mutuloko la Bemba atangi musika na bato mususu balukaki d'abord élimination physique et voire même politique mais ba échoué parce que élimination physique bakokaki te parce que toza na ye na bon moti lelo élimination politique au Balukaki, Bakansai qui MLC, et Kokufa et tout ça.
MLC est en forme, Atazala Ikuna, MLC Bandako va toujours député, Tilelo. Et puis toujours bénéficier de la présence de l'élo na kati na biso. C'est ce qui prouve que nos ennemis au union sur Basalaki va échouer. Et ils allaient couper sa biso makasi. Makasi tous en parce que tout le monde a le coup tous a ban étiqueté. Mais le tout le monde que azali pembe na biso. Na nyonso tous allaient ko sala azali ko landa yango. Et puis à tout moment en temps réel azali couper sa biso ba orientation ni tout ko sala de façon que MLC qui me liboso. Mwana mboka Patrice Kobange moko ya ba ressortissant ya Grand Équateur abetisi ngonga uta enguma Paris kolanisama na réconciliation o esalemaki mokolo ya dimanche na Katanga wapi atonisami na esengo mpe alobi ete soki ezali mpona intérêt communautaire ezali malamu bongo azangi te kobwaka mbela na ba ressortissant nyonso ya Grand Équateur ete bazwa mpe initiative oyo ya kovanda esika moko mpona koluka leader mpona kotia kimia mpe botombwami ya Grand Équateur Bolandae. Bandeko oyo ya biso ya Katanga bakutanaki balobi réconciliation. Alors réconciliation oyo tomoni elingi kolakisa te bato oyo baswanaka pe bamoni ke tango ekoki basangana bayokana. Mais koyokana wana kusangana wana ezali na tina nini? Tolingi toyeba. Soki ezaka pona réconciliation to soki ezali pona milulu oyo ezali koya ya l'élection oyo ezali koya na 2023. Alors soki l'élection ezali koya na 2023, donc bandeko na biso ya Katanga bazali ko sangana pote bamilengele pona l'élection. Soki ke ezali kaka na ndenge ya makanisi pote konge kele liboso nakanisi likambo mingi ya koloba ezali te. Moto na moto aza libre ya ko choisir candidat na ye, mais na kati ya bae oyo nyonso tu balobi te baza na miponami po te bakamba ekolo esengeli te ezala bato moko oyo bazali na problème na population te, baza na problème pe na mboka te oyo basali baza na ba gérance moko oyo koyi kolobela bango ke baza na mboka wana. Milulu misusu pe esala maloko ya bandeko oyo basali bandeko na biso ya Katanga kosangana tobimisa leadership na Équateur de façon que na maponami to na kati ya gouvernement bana Équateur pe bazala pe na représentativité na bango bamonanaka oyo ezala te kaka kote moko kote mosusu na alliance bana Équateur bazali te ote molobeli na bango lelo oyo azali te na beti mbela na beti sete na lubi bana Équateur botelema pote makambo yo esila injustice sociale eza malamu te pona mboka. Na éducation sengeli koyeba été recteur de l'université de Kinshasa le professeur Jean-Marie Kayembe a outi ko pousa topé ko prolonger suspension ya activité académique ekolanisama na tension makasi o esalema ki mokolo ya lobi lundi 23 mai 2022 na Inikid oyo etali bomatisi ya frais académiques Irène Moulembi abetisi ngonga. Na kotalaka insécurité oyo ezalaki causé na marche d'étudiants wapi basopozaki na oyo etali augmentation topé bomati ya bafrais académique, professeur Jean-Marie Kayembe recteur ya université de Kinshasa asignaki communiqué moko wapi a informé ba doyen ba faculté ya ko suspendre ba activité académique pour la journée à mardi 24 mai 2022. Pour na ye situation sécuritaire ezali préoccupante na ba site universitaire ya Inikid pe ba prolonger suspension ba activité na ba faculté nyonso et sengeli koyeba ete betidia ba protesta ki uta lundi 23 mai leki contre bomati ya ba frais académique oyo ezalaki na 490 000 francs congolais pe lelo ekomi na 600 000 francs congolais to pe $300 kaka mokolo ya lundi yango 23 mai 2022 esalaki ete ba manifestants ebele bazokaki na désordre oyo esalaki suite ya bobeti ya ba gaz lacrymogène na ngambo ya ba force de l'ordre wapi balukaki ko disperser to pe kopanza ba manifestants ngonga ebeti.
Na masango muso senge koyeba été clôture ya séminaire technique et association internationale ya sécurité sociale pour na bureau de liaison ya Afrique centrale Blessac na ville ya Kinshasa et uti kosalema mokolo ya mardi 24 mai 2022 et pa ya secrétaire général ya prévoyance sociale Mwanamboka Jean Masusa Letou Pires azalaki na pona konti yango ngebeti Bolanda. Toujours la supervision na yemoko le stratège mandataire Dr Jean-Simon Futikiakou, directeur général AI à Caisse nationale de sécurité sociale CNSS na Mokuse, pe président ya comité directeur ya bureau de liaison ya association de sécurité sociale en Afrique centrale Blessac na Mokuse. Oyo bazalaki na séminaire technique moko ya 48 ans na Engumba Kinshasa na école Congo démocratique na tina kotia makanisi pe mayele na thème oyo epunamaki oyo ezali l'extension de la couverture sociale aux populations non encore couvertes en Afrique centrale. Wapi ba directeur généraux ya ba caisse ya sécurité sociale ya ba pays membre ya sous-région pe ba expert ya sécurité sociale na koluka ba stratégie ya malunga na tina ko atteindre ba objectif ya couverture sociale ya couche nyonso ya population ya Afrique centrale malgré ba difficulté ya ba moyens bazali na yango. Nde esilaki kobima ba recommandation ya malunga na séminaire technique oyo pe epesaki nzela na ba directeur généraux ya caisse ya ba pays membre kozwa ba brevet ya participation na mosala bauti kosala na séminaire technique oyo na ba expérience bazali na yango. Na kozona ye maloba Dr Jean-Simon Futikiakou, directeur général AI SNCS RDC, a félicité ba participants nyonso na mosala kitoko bauti kosala pe ba bandi ete ba stratégie euti kobima et kopesa ba résultats ya malunga sur terrain boyo kangonga. C'est dans ce cadre que nos réflexions ont porté sur l'extension de la couverture sociale aux populations non encore couvertes en Afrique centrale. Un thème qui interpelle au plus haut point toutes nos institutions de sécurité sociale, car, ainsi que nous l'avons tous constaté au cours de nos travaux, il subsiste encore dans nos pays des catégories les plus importantes de la population qui ne sont pas encore couvertes par la sécurité sociale. Na kombo ya gouvernement ya école Congo démocratique, secrétaire général ya prévoyance sociale Mwanamboka Jean Masasu a salaki clôture ya séminaire Ngonga Ebeti. Na masango la société sengo koyeba été accident de circulation moko salemi na butu ya lundi pona otanisa tongo ya mardi 24 mai 2022 na poids lourd wapi précisément na Izame mutuka ben silaki frappé et kendaki ko tout associé à la police wapi ebomi 6 personnes Irène Boulempe si so bandondo balika kena pona kwanta ngona ebeti Bolanda. Elia Massina Mwanamboka Arma
Ifuketo akutana kina ba mama bateki ya wenze ya kulumba pona kokitisa bango kanda kolanisa na mai oyo ezali koloba ma ete bateki wenze yango kasi ezali lo kuta mefika na pe Fiston Mandando bazalaki na eboka bango ndenge babetisi ngonga. Député provincial na compte à parti politique Mwanamboka Jonathan Bialusuka Alliance pour la bonne gouvernance ABG Mwanamboka Armand Ifuketo ye azanga kana kimia soki amoni population na ya masina bazangi kimia ndeti boy abima kimna tongo makasi ya mokolo ya mardi 24 mai 2022 kokoma awa na wenze ya kulumba wenze oyo yebana ete ezali wenze ya ville ya Kinshasa nzoka bateka yango ezali na moto moko asomba na wenze ekoma na ngolo pango na ye population kwa kovanda kimete tanki ya yebi ezali wenze ya kala oyo lesa ebokola pe tangisa bato ebele kutu na koyoka lisolo na ba mama ya ba député ya masina pe misusu bateka awa na pasi na motema population abeti ngonga boye baye babandi koteka bawe saki ngana kosala kindumba mwana wa kosala kuluna bongo papa osala musalani yaza na pema okima mbangu soka yibi boluka solution wendo avata tambo na badekale boluka solution yato osenga na bakonza mboko président le baïque les enfants d'abord c'est bon ah éviter le peuple d'abord le marché d'abord to éviter pour comme ça va marcher notre bateka yemoko pe honorable Armand Ifuketo l'homme fort ya komia masina avanda kikimia te sima na ye koloba na ba mama abakisa kibe pona ko pesa message ya ko kebisa moto oyo asombi wenze oyo na ndenge sengeli te pamba te ezali esika ya leta boyo kangonga mokonzi ya mboka alingi kimeka na mboka me mutu oyo alingi amikomisa yende propriétaire ya wenze oyo yende mutu kebisi bisika kenda kopesa mbongo na ye esi to comprendre kasasi ba document ya lokuta bisika kenda kosala biloko wana yebo matanga bisaka akende lisusu akoma lisusu awa te mokolo ya kocesu makolo awa la population doit s'acharner sima na ye kolonga na wenze ya kulumba mpona situation ya bateki ya wenze oyo honorable Armand Ifuketo akitaki na balabala Kingunda na rivière ya Ntsanga kota la pont oyo ye azali kotonga yango kokabola Kingunda oyo na baba Lusamba awa batu bazalaka kozina ndenge ya kosakana te ye akanisi 2 mois passé kotongela bango pont oyo misali ezali kosalema boyoka ye pe ndenge ya beti ngonga population pe ya kwa okota ndenge bazaki kozindana bolamu honorable Armand Ifuketo asali bango babakisi boye lelo yo nazana esengo pakati na msala asali asi manzete ako mapaka ya solo emona nyete honorable Armand Ifuketo azali vrai défenseur ya commune ya Masina ngonga ebeti population ya Mambokoni Kinshasa apesi ya ye makanisi kolanisa na bokutani oyo esalemaki entre le sénateur Abi Joseph Kabila Kabange elongo na Moïse Katumbi na Lubumbashi na kati ya bokutani ya boyokani entre bakatangie pe bakatangezi bazali na micro ya Mijalou pe Patrick Lusala. L'ancien président Joseph Kabila na Moïse Katumbi basali bonne chose mais réconciliation na bango zala sincère. Parce que Moïse a ébi motema ya ancien président peut a ébi motema ya Moïse te bayeba ni bilongi mais bayeba na mitema pe lisusu réconciliation neza na mitema eza na bilongi te c'est ça le problème donc basali bien mais kokamusa biso mutu lokwa Moïse Katumbi azalaki en otage bakangaki kuna na Europe balingaki kutu te ye anyata mabele ya Congo amisukelaki kakobe kuna na ngambu ya Tanzanie melodi tozali etone ya komona muto ya alako benga mabe muto azalaki nemi na ye bakomi koyamba na ye na kamwe elekeli ngai penda na ye komona sika wa boye bapoliticien bali bato ya kolanda te na tuka population tofongola misu donc tomoni banguna ya bakongolais alinde bapoliticien biso ni mutu ya kobokisa so mboka ebono banzaleleki to bampiaka mani to okemba toko basikila bitani tolaa bato maboma omona sandola lwa biso luka mutu ya kobokisa mboka na biso abo opia kotala Moïse ntango ayaki na moma ba élection baboyaki akota na mboka
mutapese ordre na moment na président la Kabila abia kota te to mona président Moïse Katumbi atemi na Zambie ana atala bwe pa kota boya kama kotala ke non bakutani bayambani basololi to mweke no ba politicien so ba ndoki to ni bena ni ba ke na politique izaki ndoki po batona mibale nenge to yebaki ba royambana te ba rosola pete mais bake bayambe basololi c'est bakosaka biso population tozuma yeli cette fois-ci tomboye que na ba politicien tu ya mboko ba mite ya mabe c'est ba ndeko kosa biso c'est kazaki ne muta Kabila c'est la kosa ki biso ki kana opposition pa mbriene batu pokotela que no baboya kota na mboko beka mutana boya kota na mboko yo kesuso yambe na yebo sololi tozuma yeli cette fois-ci ba kosa biso sustain na 2023 ya muna biso kosukisa basango na biso na poko alele tozali na SOS moko bolanda nayebi message ya mwana na nga mwasi po batutaka ye na motuka basali opération eleki malamu bandeko na nga etikali bambongo ya hôpital ya facture esi edimi eleki mikolo eleki nazomona eloko te bandeko na nga naye kosenga lisungi mpo bosunga ngai vraiment pardon mpona facture oyo nabima na hôpital bandeko na ngai docteur alobi naluka mbongo naye napesa ye mikolo esi eleki bandeko na ngai moyeze ya lisusu te bandeko naye kosenga lisungi bato nyonso mawa bozolanda nga na ntango oyo o boza libanda mboka o boza awa na Kinshasa na Congo partout ozolanda ngai naye kosenga lisungi nasi na suki bandeko na ngai nasi na suki naza na ndeko awa te bandeko na ngai facture ekosi ekomaki ti ba 1000 et quelques euros ya opération oyo ya minute ya bambeto ezalaki $5 par jour tosali donc ekomi 1 million toza na hôpital na Lemba sur région na Benigu bandeko na nga botika ngai te bandeko botala nga boye te na kati nasi na kufi tana kovivre hôpital makambo nyonso bakisi bandeko na ngai kosunga ngai bato ya makozolanda nga na moto numero na ngai ezali 089 46 03 007 bandeko na bandeli lisusu 089 46 03 007 na basango nde tosukisi basango lokota ya linga ya babengi ngonga ebeti ya mokolo ya mardi 24 mai 2022 soki bosepelaki bozongisa matoi na équipe technique oyo esungaki biso po ete tokóma na bandako na bino nsima ya kamera ezalaki bongo na Sardu Dimbu bongo édition esimaki na Yannick Mulengo montage ezalaki bongo alabama mokolo ya lobi Yannick Mulengo akokita nanga mpona kopesa bino basango mosusu olokota ya linga na kimia kolo nzambe omabota na bino.